Moi, je demanderai au chef de l'État amkutana na Mwana Nsemi, asenga Mwana Nsemi alongwa, parce que Mwana Nsemi angunza aza kisimbi ko se déplacer na ye eza na ba cérémonie ancestrale. Mais le chef de l'État est le garant de la nation. Mokonzi ya ba chef coutumier nyonso ya RDC, ça doit être Félix Tshisekedi. Alors Félix Tshisekedi abengisa Mwana Nsemi basolola. Tu comprends? À toi éclaircir ye na makambo ebele. Je sais de quoi je parle. Yebisa Ngobila. Eh? Oh, ye azoluka na Kinshasa. Tozwi ka prise de finition. Tolukele ya André Kimbuta. Eza mbongo ezokota na OMS, OMS basengi déjà abandon. Ayi so na linkonda te. Nayebi ta enveloppe RDC eza kozela so tokozwa. Kala mingi toyoka maladi esila nango. Ya composition. Mais elengi nango tomibatela. Tomibatela, to se protéger parce que par-dessus tout ezali. Ah oui, merci na bandeko nyonso to bozotala déjà biso na kati ya Tindika Tindika, bozotala émission ya Yannick Topika, babi bo comprendre kaka mo ba interview tozobeta mpo na ba émission vraiment ba invité bakomi pasi, bandeko bakomi komibatela, même biso bato tosala mosala oyo tomibatela mpo coronavirus kolala kolamuka tozomona kaka nombre ya baka eza komata, makambo eza komata, ekomi na nzela na nzela mpo omona moto ekomi mwa pasi, bato bakomi kobanga Yannick Topika, tokoloba te micro ekomi mwa compliqué mikolo kebakeba, mais babi bato bazalaka toujours na front, baza kaka disponible. Babi malgré masasi ezobeta, malgré malade eza makasi nyonso tu ekozala, ba baza kaka na pointe wana mpona kobundela mboka, malgré Mwana Ntseme akangaki nzela ya station ma campagne, toyebi te soki abimelaki ndenge nini kote mpo aza mosika te na Mwana Ntseme kote ya station ma campagne wana, soki abimelaki ndenge nini toyebi te. Eza nani? Eza ndeko Timothée Lenoir, azalaka toujours permanent malgré baaffrontement ntina soki toza kaka na ya mbote. Ndeko Timothée Lenoir. Bana poto mbote, toza 1 mètre, tozo respecte mibeko, système ya 1 mètre. Non, nazoyebisa bana poto ke na Yannick Stopira toza na 1 mètre, système ya 1 mètre. Donc Stopira, merci pour l'invitation. Toza na kati ya guerre mondiale, guerre mondiale na coronavirus et tout et tout. Donc on est là, bato poto baza kokangama na ndako, biso ape toza mpe ya kokangama, mais na ndenge akebakeba, parce que na minute oyo esengaka bajihadiste, basoda, bakamikaze, tobima, tobeta masolo, to expliquer bato poto en réalité, en fait l'opinion nationale et internationale bayeba mpe en réalité qu'est-ce qui se passe réellement en République démocratique du Congo, parce qu'il y a des choses oyo eza kose passer, eza normal et tozo comprendre te qu'est-ce qui se passe na mboka oyo. Mboka eza na libabe obi eza na libabe te, on comprend pas. Mais comme on est enfant de Dieu, on reste fidèle, tozo croire que malgré tout ce qui se passe, malgré la mauvaise foi, la méchanceté ya ba autorité na biso, on va quand même faire un effort pour recadrer les choses à notre niveau. Mais ndeko Timothée Lenoir, affaire ya coronavirus ezalaka te kimotema mabe, mauvaise foi te, eza eloko ekoyi nini, ekoyi pandémie, ekoyi partout monde entier. Toloba vérité, même na baEspagne, na baFrance bazotala biso, Irlande kutu bandeko babenganga, États-Unis koloba te, ti kote eza wana etali bakonzi ya mboka nanu te, tozonga tokende kote wana. Non, le problème, c'est un problème sanitaire oyo frappé monde aujourd'hui, parce que nous parlons que non, coronavirus, c'est la troisième guerre mondiale. Oui, mais il y a une guerre mondiale ou encore une guerre à, je sais pas, à demi ou à semi mondiale entre autres, c'est la faim, parce que lelo na mboka oyo ti lelo toza na problème nzala. Ça veut dire que nzala ti lelo ezo cesser koronger biso te. Programme à gouvernement eza wana, nous faisons un effort de soutenir le gouvernement, mais malheureusement il s'est fait que la question sur le social, la stabilité sociale, ezozala jamais au rendez-vous. On a l'habitude de dire que la santé n'a pas de prix. Lelo tokomi na problème sanitaire, ça veut dire que le problème sanitaire est devenu anormal. Le ministre de la Santé, monsieur Teni, doit démissionner. Objectif na ngai, nandimi invitation na bino, c'est pour faire comme, passer mon message. Le ministre Teni doit démissionner. Pourquoi? Parce que communication à niveau ya ministère de la Santé eza na échec total. Yannick Stopira, premier cas soi-disant ya coronavirus na Kinshasa, na ntongo bakangi moto yango, azalaki belge, na poko akomi français, lobi na ntongo azongi congolais. Nous sommes dans la confusion totale. Qu'est-ce qui se passe? Et puis baka oyo tozomona ngo soi-disant moto X azwaki coronavirus, abiki, baexpliquer biso il a bénéficié de quel traitement. Tozolala te na ba TV5, ba France 24, ba France 3, France 5, tozotala badocumentaire, ba CNN, partout nous suivons. Tomona motu boye abeli, parce que eza lisusu secrété pour des raisons ya intimité ya moto, bakoko bomba elongi na ye, mais bamonake monsieur XYZ abelaki sans pour autant citer son nom, azozwa batraitement. Balobi directeur de cabinet chef de l'État Kambila azwaki yango, directeur de cabinet adjoint ya kala ya Joseph Kabila azwaki yango, oyo abiki. Ça doit servir de témoignage, qu'on nous montre quel traitement il a subi, il a bénéficié de quoi comme traitement. Et puis banuméro nyonso ministre ya Santé apesa elekaka te. Ça veut dire que le gouvernement congolais oyo biso toza obligé au nom ya nationalisme na patriotisme koaccompagner, bazokoka même pas kocréer un call center. Ça veut dire que deux, trois numéros ezopermettre na population, ntango moto aza na baséquelles, abenga na numéro wana mpo baya koétudier ka na ye. Et chose grave te, ntango nani, excellence ministre ya santé azosala chaîne ya coronavirus te, wana ya matolo te, wana eza matolo, wana eza suka na tolas kondima te. C'est sans fondement, parce que coronavirus, d'abord, c'est une maladie, un de deux, c'est une maladie à, comment dire, purement démoniaque, satanique. Et pour ton information, mois ya avril ayo nde tobandi, avant tokoma fin avril, coronavirus ezosila déjà, parce que lokola Congo ezalaka mboka ya Nzambe, na grâce oyo toza nango, oyo basalela Nzambe ya solo bazolala na bapotopoto, bazokɔta baretraite. Je parle pas na bapasteur oyo baosenga ba M-Pesa na Orange Money, batinda bango mabonzi, mais je parle des hommes de Dieu qui prient réellement pour la délivrance de ces pays. Non, moi, je suis chrétien catholique pratiquant. Je n'ai rien contre les pasteurs congolais. Mais les pasteurs congolais sont des aventuriers. Baza ba tente au Congo. Elo bazo prier pour la mboka nini? Soki eza pasteur nani? Te, loba no na micro, bato bayoka bien. Topika, pourquoi otyaka nga na kati ya baéquation oyo? Okoloba lelo maso tosali liste ya bahomme de Dieu ya mboka oyo, totangi mpe na Amos Mbayo. Vraiment, toloba sérieux par rapport à quoi? So moto alati costume ya 1000 euros, ya 2000 euros, akomi sérieux, c'est ça? Nous voulons des hommes de Dieu corrects. Oh, Bible elobi si, au conditionnel. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et se détourne de son chemin, nakoguérir maladie oyo ezobeta ye. Basala Nzambe oyo tozoyoka e kozotanga, basala Nzambe ya Amos Mbayo na expliquer oki Amos Mbayo. Malheureusement, tokobeta masolo ya coronavirus. Etali mboka, tozolela kote coronavirus, tomoni mpe mwana ntima tomboki, akangi nzela kote no. Obimaki jour yango? Te, biso na biso bato ya biloko ya nzoto, ngai fo nabima te. Biloko nzoto koleka Daniel Safu. Safu asengi bapesa mbongo, akanga ye. Est ce que yo okokokanga? Daniel Safu akokanga elima. Daniel Safu yabaki: "Ça va péter, ça va péter." Répéter mokolo nini yo akokanga mwana nsemi wana? Kisimbi te, wana zabulu. Abi aza na cadre kisimbi, asengi mpena abike nyonso bapesa, kokanga mwana nsemi. Non, mwana nsemi zwa combat na ye na aspect physique et aspect spirituel. Na aspect physique, c'est vrai, mwana nsemi azotosa mibeko ya mboka te, c'est dangereux. Mais na aspect spirituel, mwana nsemi est en train de se battre mpo na survie politique ya Félix Tshisekedi. Na répétaka phrase wana: s'il y a une démarche que le chef de l'État doit faire, c'est d'inviter mwana nsemi, bakutana bango mbale, basola. Pourquoi chef de l'État alingi kokutana na bangunza te, alingi kokutana na bakisimbi te, alingi kokutana na bamandona te, alingi kokutana na banzonzi te, bato baliaka makasu, luzibu, tswatswa? Chef de l'État alingi bango te. Chef de l'État alingi kaka bapasteur. Bapasteur ya Congo, état d'âme eyebani te. Akouta kuna epa deuxième, troisième makangu na ye, aye kotya chef de l'État maboko ya milio mabe. Yo ozoboya bapasteur. Tomoni bapene baEspagne, banini, baGhana bazolela mpona bapasteur. Mokonzi mboka asengi mpe bapasteur baprier mpona mboka. Papa, en République démocratique du Congo, nous retrouvons tous les pasteurs gigolos, tintins, des escrocs, des gens qui veulent. Hein, dans chaque cas, il y a des exceptions. Bah, sérieux, bah, bah, sérieux, bah, ya koluka. Ici, le plus important, c'est que sur 100% des pasteurs congolais, nous retrouvons 98% sont des aventuriers. Des gens qui sont derrière les femmes d'autrui, continuent de là-bas, c'est un message, soit disant Dieu m'a dit, Nzambe alobaka kaka pour na yo. Pasteur, vous les cotisations l'église, tosombeli mutuka. Banzo les gars, on a rien à moi. Mbula ezobeta makasi, pasteur amayeti vitre, atie pio, encore likambo ya pio, jeep ya pio. Donc c'est une façon de dire que moi, je demanderai au chef de l'État, nazoloba bango partout, Félix Tshisekedi asola na mwana ntini. Félix Tshisekedi, pourquoi azolinga okutana na baesprit te? Pourquoi chef de l'État alingi kaka mondele? Chef de l'État, chef de l'État alingi te. Non, Gédéon Kyungu, c'est des aventures, c'est du blablabla, c'est quelqu'un qui cherche à troubler l'ordre public d'une manière désordonnée. Bamasasi ebeta et tout et tout, wana eza lokola bamilice et tout et tout. Mwana nsemi eza milice te, mwana nsemi eza rassemblement moko spirituel. Le chef de l'État akutana na mwana nsemi, basolola, akoexpliquer ye bangunza, babakulu, bakisimbi bazozela nini, parce que coronavirus ekesila. Mais un coronavirus esila na Kinshasa, bokozwa baérosion. Omona ma érosion esalami en plein centre ville, centre ville me bando toboka boye. Wana eza biloko ya bakisimbi. Il y a pas que le teke umbu, parce que mabelo ya ville ya Kinshasa eza ya banekongo. Ozwi Congo Central, ozwi Bandundu, ozwi Kinshasa, eza ya banekongo, malgré que non, bateke umbu, malgré que bateke umbu bazali. Donc ce qu'il faut faire maintenant eza que le chef de l'État abenga Mwana Nsemi, qui est son frère. Mwana Nsemi n'a pas l'intention de déstabiliser Félix. Aza nde très mal compris. Pourquoi? Parce qu'autour, il y a chef de l'État, les gens ne veulent pas maîtriser les principes ancestrales. Mais il y a quelqu'un qui maîtrise bien les principes ancestrales. Autour, il y a chef de l'État, Vital Kamerhe. Maintenant, tokota na dossier wana, ndeko Timothée, que yo kombo wana jamais, monsieur kosi asaka okati otanga kombo wana Kombo nini? Ya Vital. Otokela ndeko Timothée Lenoir. Daniel Safu azosengaki bapesa ye nini akanga Mwana Nsemi. Abi bango na bango bata molili bakomonana, abi nini ya kocapturer. Donc azomona deya mosika par rapport makambo Mwana Nsemi akosala lobi. Mais c'est ce que je Bango baza, bango na bango bata Bakongo bayebani. Non, mais moi aussi, ma mère est ne Congo. Mama na nga aza Yo komi na niveau wana te, komi na niveau basafu na bamwana Nsemi te. Oh, quel niveau? Makolo ngulu, bamakaso boka spectacle osala. Ah, est-ce que oui que spiritualité eza ya niveau par niveau? Écharpe ya rouge depuis kangama nango ti lelo. Oh, mais nakangama nango combien de Mati na ceinture te, mati na niveau te, komi na jaune te. Combien de fois nayebisa oke napesa yo écharpe, oboyaka? Yo mwana badadi depuis obanda na bapasteur bana poto stopika alinga bala araté mariage deux fois. Oyo Nzambe na convaincre ye te. Bango yeyo bana badadi. Écharpe ya rouge eza charge, komona yango boye te, eza charge. Mais moi, je demanderai au chef de l'État amukutana na Mwana Nsemi, asenga Mwana Nsemi alongwa, parce que Mwana Nsemi angunza aza kisimbi kose déplacer na ye eza na bacérémonie ancestrale. Mais le chef de l'État est le garant de la nation. Mokonzi ya bachef coutumier nyonso ya RDC, ça doit être Félix Tshisekedi. Alors Félix Tshisekedi abengisa Mwana Nsemi, basolola, tu comprends, to éclaircir ye na makambo ebele. Je sais de quoi je parle. Tozonga place na ceinture ya chef de l'État. Bato bazokufa trop, ezobimaka coronavirus. Tomonaki bandeko kutu ya Dircaba, ya ministre économie, baboyaki ke eza coronavirus te. Tomonaki makambo ebele mpe ezoleka. Chargé de mission kuti kokufa kala te. Tolandi mpe ndeko Vidie Chimanga awa ala coronavirus, akendaki azwa traitement na eza nini, CMK. CMK baboba mpe traitement kuna, ifaki ya Joseph. Donc corona, donc ceinture ya chef de l'État, nini eza koleka na kati? Te, ceinture ya chef de l'État, bato faut bakufa te. Kuna eza monde intérêt. Sepa na liwa, bato bakufa, olobaki bato bakufa. Na liwa bato ndeni? Parce que nga mpe na kokufa. Nde olobaki faut bato bakufa. Parce que eza bongo, tokochange yango te. Ceinture proche ya chef de l'État, tokanisaka ndoki ezalaka Kamerhe, tokanisaka juda ezalaka Vital Kamerhe. Vital Kamerhe moto azobloquer eloko etikala ye, bakanga na Kamerhe, ndoki alie bato. Mais lelo ta nde bato bazokufaka bango mona présidence. Autour ya chef de l'État, c'est le pouvoir. Là où il y a le pouvoir, il y a des sacrifices. Aujourd'hui, autour ya chef de l'État, bato bazokufa ebele. Bazokosa bato corona, eza corona te. C'est parce que poison oyo toyebaki epa Baswahili, yango même poison ekoma orenie koleka susu epa Baluba. On pensait que bandeko Baluba, ndenge bazwi pouvoir, bakofongola g de la manière que to accompagner vision ya Félix, mais bakangami. Et puis tu es tellement amour, bakomi kos'affronter bango na bango. Elengi nango yango wana. Oyo akokufa kufi, parce que politique eza combat ya basi te, politique eza combat ya bapede te, politique eza combat ya mibali. Tindika tiakale, oyo aza makasi alie moninga. Donc baliwa wana, botuna chef de l'État te, botuna Kamerhe te, eza kaka na interne, moto ya moto azowela baintérêt na ye. Mais du moins, je suis sûr et convaincu, autour ya bamembre ya gouvernement na quelques personnalités autour ya chef de l'État, bato mingi baza atteint na coronavirus. Mais seulement, le plus important pour nous eza kobatela santé ya chef de l'État, parce que le chef de l'État, il faut vraiment qu'il soit épargné. Yango na osenga chef de l'État heure nyonso abombaka nzoto na nini oyo, na bulangeti. Azwi makasa Kongo bololo, azwi ya paipai, azwi ya sinda échauffé, azipiki. Oh, mais qu'est-ce qui a fait la force d'Étienne Tshisekedi? Étienne Tshisekedi azalaki ngunza te. Toi, tu sais pas qu'Étienne Tshisekedi avait le pouvoir ya tous les quatre coins ya République? Étienne Tshisekedi andako okende ntina Congo central, akende osolola na bilima. C'est ce que le président Fatshi azosala te. Yo monaka spiritualité, omonaka ndeko moko apota bisenga bi Yannick Topika yango. Timothée Lenoir, vie na ye eza kaka kisi, alingi makambo bakisi trop, bilima bato boye. Lelo soki azwi mboka, ekóma kaka bakisi na kisi. Tomona makambo ya Nzambe kolimwa. Ye moto asali yo remarque wana. Timothée Lenoir alobaka kaka ye asambelaka wapi na bato ya franc-maçonnerie. Kutu basali mokanda, baréunion ekatani. Bato ya ekanka, baréunion ekatani. Ça veut dire que c'est le mouvement de la danse du soleil qui gère. Et moi, je suis dans le mouvement de la danse du soleil. Oh. Nga na mwana eleka mago te. So oza moto ya roi magie te, esimba te. Omoi te, bato ya mike mike bakoti ndako. Yango ozomona même bapetits esprits na présidence ala bazoda ye. Bayaki mbangu mbangu, balie biloko ya mbwa. Faut bazala na mbangu. Mais le plus important pour nous, on va accompagner Félix Tshisekedi. Toza koaccompagner politique ya chef de l'État. Heureusement, na banungunungu oyo, kombo ya Vitalo eza cité te. Oyebi ke Kamerhe bamekaki ye, bameki Kamerhe na coronavirus, bayakuta vraiment na biloko ya bana Baswahili antibal. Kamerhe mpe akoma makasi na labo omena oyo esomaka basolo te. Avant tosisa dossier, avant tosisa likambo, bana poto bofongola miso. Vital Kamerhe akomi makasi na labo. Bagrade oyo azomata na monde ya butu ekomi ya kobanga. Non, c'est parce que derrière un homme fort, il y a une femme forte. Avant tosisa na dossier wana, tokóma na tokóma masolo nano etali UDPS. UDPS, tolamuka boye, ya edi, ya edi bien écharpe ya UDPS. Ya edi alobi oyo akomeka na Kabundi bola po ye edi akoti, bakombate bakomi kolela. Tu vois, quand tu regardes la manière dont l'UDPS fonctionne, ezolakisa ke mokonzi ya mboka faut afongola miso. Omoni Kabunda akemema bino ya edi. Wana eza traumatisme te. Abeta biso, yebisa ye edi abeta biso, parce que UDPS eza intérêt ya mboka. Abeta biso tout, parce que tokolinga jamais étudiant wana akotisa bulu yeke na UDPS. UDPS, c'est un parti de Aza tokende, tokende ndenge logique. Mwana mboka Timothée Lenoir, Kabunda azwaki parti, aza jeune na kambo kutu na ye. Omona age ne, lobi proche ne moko na otanga kombo ta publiaki yango, proche ne mpena ya makasi asignale biso abike no Kabunda azwaki parti, azalaki na 34 ans. Lelo Kabunda na 38 ans, jeune quand même, azokomata ye mikolo. Kabunda elongi wana eza ya 38 ans? Donc ngai mokolo ya Kabunda, ngai Timothée Lenoir, mokolo ya Kabunda, est ce que elongi wana eza elongi ya 40 ans? Elongi ya Kabunda na eza elongi ya 45 ans? Ozomona moto esi akola na libuma mama, bino bokoki epesa age wana. Sikoyo autiliser ya edi po ayebi ke elongi ya edi ebangisa biso. Boyebisa ya edi aobeta biso, parce que biso tokotika jamais UDPS ekota na désordre wana. UDPS eza partie ya histoire, eza patrimoine, il faut tobatela UDPS wana. Moi, je ne suis pas de l'UDPS, je ne suis pas de l'UNC, analyste politique. Du pouvoir. Non, je suis du pouvoir. Je marche et je soutiens mon partenaire qui est Vital Kamerhe. Nayebi soki bameki Kamerhe, bayokuta na ntiba, yeba coronavirus ekoti Kamerhe te, seke labo eko makasi. Oyebi ke Kamerhe asimbi kisi. Mo par rapport à conseil stratégique ya mokonzi ya mboka azolela, soki ye conseil stratégique ya mokonzi ya mboka azolela mpona coronavirus, kaki hôpital bazonéglige bongo, biso bapetit mpe towana eloko te, tosoka nini so tozwango? La question que je me pose, est ce que vraiment Vidiye vraiment aza Ye moko aza kotwite, azoloba ngo. Mpo nga mpe mikolo ezoya, nga mpe nazotwite, naza nango. Nga mpe mikolo ezoya na kotwite, nga mpe naza te. Conseil stratégique azoconfirme kaza nango. Elobi eloko moko te. Moi, je crois pas, mais eza bapropos na ye. Comment ye aza conseiller spécial ya chef de l'État, ke na INRB baboya yango? Akendaki, ake na CMK, baboyi, INRB bacompliqué. Saint Joseph abi, babi Saint Joseph abi fo aya na butu ba 0 heure, anga contrôler bapoumon na ye, mais ko ça fait soki katina batete. C'est ça, c'est sans fondement. Félicitations à maman Olive, félicitations à maman Olive. Te, tosisa na dossier moko ya bien ya mama Amida. Félicitation na mama Olive mpona baaction asalaki na Tomoni, tomoni action asali wana, apesi bachloroquine, banini, eza à peu près 400, mais bato bamoni intox bana baréseaux sociaux ke no bamela yango te, eza ya mabe, eza boyeboye congolais. Les réseaux sociaux, tu trouves pratiquement Même nayebi na bato mosusu baza na pouvoir, bazokoma ngo mpena bato sérieux bazokoma biloko wana. Non, les réseaux sociaux, il faut prendre ça avec beaucoup de sagesse, parce que makambo mingi elekaka na réseaux sociaux ezalaka nango ya lokuta. Geste wana, c'est tombé, moment Denise asalaki mpe après. Non, les gestes est humanitaire. Ntango moto aza na sens ya humanisme. La libéralité, hein. On a aussi un programme avec Madame Amida Kamerhe. Wana olobika mpo amoni mama Olive abibi programme, otika olobela yango te, kaka mama Olive abimi, tomoni mama mama Amida. Est ce que tozosala comparaison? Moto ya moto azosala politique ya bamoyen na ye. Madame Olive azalaki mwasi ya chef d'État pendant 18 ans. Madame Amida aza mwasi ya directeur de cabinet qui a un petit salaire, aza na mwa prime na ye, mwa eloko ya moke azokabola na mwasi na ye. Mwasi na ye mpe, ayant sa famille, elle peut faire la folie. Malobi non, nazosomba bacache, nazosomba badésinfectant, basavon, nakokabola na petit peuple. Ngango na kosenga na mama Amida, tovise mingi bacamp militaire, parce que bacamp militaire lelo, soki corona ekoti, c'est scandaleux. Le camp militaire, camp Lufungula, camp Kokolo, camp Seta awa na Kinshasa awa, baza vraiment na bosenga makasi mpo na banini wana. Donc tozosala bacomparaison te. Moi, j'ai toujours été rationnel. Félicitations à maman Olive mpona bageste na ye. Mama Denise mpe akoma kosala effort, asala bageste na ye. Mais moi, je travaille aussi en collaboration avec la Fondation La Colombe. La Fondation La Colombe ya mama Amida Chature, elle a fait appel à moi, elle m'a dit que non, oza na bainitiative ya bien, oza makanisa bien, tosangana elongo mpo toyeba kosunga ce petit peuple qui souffre. Et on a repovenu que la Fondation La Colombe, avec la coordonnatrice nani, comment elle s'appelle, Nancy Lotonadio, une amie, on a étudié, coordonnatrice Nancy Lotonadio, la Fondation La Colombe ya mama Amida Chature Kamerhe, dans les jours à venir tozosala mwa lo ya basavon, ya badésinfectant, ya bamasque, ya bagant ya kokabola bandeko. Eza kaka kocompare moto aza na million te na moto aza na wane. Le plus important, c'est les gestes. Si maman Olive a fait ça, félicitations. Maman Denise a fait ça, félicitations. Maman Amida Kamerhe a aussi le droit de le faire, parce qu'elle est femme humanitaire, aza na ONG na cadre humanisme. Alors tozala quand même na sens moko ya kibomoto, tokotala na bacomparaison te. Awa comparaison ya kosala eza moko: il faut ministre ya santé adémissionner, mpo aza kokoka te, aza kose retrouver te, aza na barepère te. Akefongola biso télévision, coronavirus ava fin ya avril ezosila. Sikoyo ntina chaîne wana ezala nini? Donc sikoyo chaîne oyo basali wana ya coronavirus ebanda ozalaka chaîne moko ya bamaladi, parce que Ebola elie bato ebele na mboka oyo, mais Ebola jamais basalela yango TV. Coronavirus lokola eza mbongo ezowuta na OMS, OMS mpe asengi déjà abandon ayi so nalingi konda te. Nayebi ta enveloppe RDC eza kozela so tokozwa kala mingi, toyoka maladi esila nango eya composition, mais elengi nango tomibatela. Tomibatela, to se protéger, parce que par-dessus tout ezali. Omoke malema, tosisa déjà entretien na biso. Ndeko Timothée Lenoir, un mot mpona bandeko nyonso baota biso na diaspora partout. Touti ko tokozala kutunga na Timothée Lenoir avant gouverneur azwa décision ya confinement 4 jours. Wana tobi mbango na baalimentation, kosomba provision. Moto atielaka provision oyo nayebisi kuti mama Princile abi. En tout cas, ndeko Timothée Noir, vraiment félicitation na acte asalaki wana. Tu appelles mama Princile? Na France. Mama Princile, kombo na ye mosu ezala? Kibwisa. Mama Princile na France, napesi yo bagros bisous. Bapekisi babisous, balobi interdiction formelle kosala babisous, mais botikela biso ata babise mpo toza na choc. Confinement eleki, or bise ezoconsole. Sikoyo bino bokomi ti oyo moye topesa babise eza te, parce que chef de l'État aza na baproblème. Or babise, mama Denise Muteke fortifie ye, azwa badécision banini banini. Mais ntango bozoboya bato, faut bopekisa babise. Eza bangobila mpo malgré babise azozwa na ndako na ye, mais sans affection eza. Provision kanaki te. Ozalaki témoin. Yebisa Ngobila, eh? Oh, ye azoluka na Kisasa, tozwi ka prise définition, toolukele ya André Kimbuta, parce que topréféré lisusu ya André Kimbuta. Bana Kini, bino moko boyebi te. Mais d'abord, gestion ya Kimbuta ezalaki médiocre, mais bato bakomo préféré vaut mieux ya André. Ça veut dire vaut mieux encore ya André. Non, basimbisi Ngobila touche te. Ngobila azoyi bosala différence te entre Yumbi na Kinshasa. Awa toza na Yumbi te, awa toza na capitale. Badécision ya bongo, ava kozwa yango, un, il faut koassocier le ministre de l'Intérieur; de deux, il faut koassocier le Premier ministre; de trois, le dernier mot doit revenir au chef de l'État. Donc tu comprends comment tu peux prendre une si grande décision sans pour autant avoir la bénédiction du chef de l'État, sans pour autant avoir les quitus, il y a ministre intérieur, moins encore, il y a Premier ministre. Ça veut dire que les autres, les amateurisme, et puis des deux, excès des ailes. Bayebisi nga Fatshi afâché na bana mura bakengelaka ye. Première fois bamona ndenge afâchaka, oyeke basoda batya poids, babi Fatshi afâché. Oke Fatshi ti lelo azala na babiloko koko simba. Babi chef d'État bando tremble na ye so moto apusanaki pembeni na nga azwa coup de tête. Babi afâcha comme ce n'est pas permis. Alors le chef de l'État, en ce moment de crise, toza na besoin moral na ye ezala tranquille. So akomi kosilika bongo, moi je demanderai au VPM de l'Intérieur basuspendre gouverneur Ngobila, parce que oyo asalaki ane ezalaka te. Tofinani yano na alimentation. Est ce que tolandanaki baétat? Tozali na alimentation, tofinani sikoyo na Gambela, na zando. Ça veut dire que contamination eyema lisusu makasi. Tout ça à cause de Ngobila qui comprend rien, qui maîtrise rien, il sait pas ce qu'il veut. Kaka bogos moko boye azotambola na Kisasa, azokoka kobatela population te. Eza bajeune na bango ya FCC, balingi basimbisa chef de l'État touche. Alors heureusement, chef d'État beti yango jekizengi, aniati biso bango na carte ya bonus, courant na mai ofele. Et puis comité de gestion ya SNEL, malgré confinement, mais faut balongola bango kaka. To na courant te, baservice bazwi bapetit dans chaque quartier, bakenda kolokotela bango bambongo. Soki omoni moto aza na départ unique, seke aza na petit ndenge akenda kozwa mbongo. Moto atiaka yango na poche. Service départ unique ekotaka jamais na caisse ya l'État, ekendaka na poche ya baservice. Ayeba komozwa badécision desordre mpona po azolimbisa bango. Abi moto no bobengaka mokama te, ezalaki soki ogafe boye, makofi na kati ya kinga. Kabila, soki ozwi décision ya bongo, okoya koto azolesa lion, koto azolesa léopard. Sikoyo azotuna yo na katikati, mais eloko nini osali? Nayebi so oza mbinga mobali. Tension bozoluka ya 40, moto azosala 45. Et puis Kabila oyo bino bobengaka Chine Rambo, ngai napesa ye komba mokama te. Mokama te, akobeto makofi ti ozozonga ndako, mwasi no akosentir ke vraiment outi obetama. Mais Fatshi nde douceur eleki. Mais balobi na décision ya Ngobila, Fatshi afâchaki. Or vi azalaka na bakamo via bando olenga moto apusana te. Donc esika soki opusana kongo, ozwa biloko ya edi. Colère elekaki. C'était une manière sale, irresponsable ya kosimbisa mokonzi ya mboka touche. Or badécision ya bongo, kitisa suka, faut euta na chef de l'État, parce que azomaîtriser baindicateur au gouverneur ayebi te. Et je pense qu'après tout ça, qu'il pleuve, qu'il neige, Ngobila doit partir. Tokomi na suka ya entretien na biso. Ndeko Timothée Lena, toka merci mpona opesi biso. Ata bato ebele bazokima micro, balinga koloba te, bazobanga mpe mpona makambo ya contamination, mais yo quand même ozobima même bateva kine, ozolala te butu moi. Makambo nyonso tuna mikolo, makambo baposte elali, makambo te esika kobunda. Baposte Oyo kala te mpe gouvernement ezokwea. De toutes les façons, programme ezalaki déjà ke bamandataire babima na fin avril. Donc corona azosila dans 2, 3 semaines. Te, gouvernement efe kwea parce que papi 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 aleki na ye. Papi azomonana te. Papi Lukamba aza porté disparu. 66 baleki ebele. Il faut qu'il y ait un changement ya gouvernement. Tozozela bamandataire public. Richard Muyej na Zoé Kabila bloqué la province. Non, à tout seigneur, à tout honneur, le patron de tous les gouverneurs, Richard Muyej. Richard Muyej a débloqué 5 millions de dollars. Plus que même gouvernement national. Hein, plus que gouvernement national. Le Lualaba, la province du Lualaba, le gouverneur Richard Muyej Manguez, les chrétiens des chrétiens, a débloqué 5 millions de dollars. Zoé Kabila peut savoir. Oui. Et puis Richard Muyej. Kabila peut Non, Zoé Kabila, félicitations. Namoni atongi, azotonga bâtiment gouvernement, azotonga bâtiment et assemblée provinciale, na fonds propre, félicitations à Zoé. Moi, tu connais comment je fonctionne. Moi, je suis un rationaliste. Et si il y a bien tobeta maboko, est-ce qu'on m'a bien condamné? Non, félicitations. Oui. Le gouverneur Atou Matumbwa, malgré la promesse dans le Congo central, en ce moment, la priorité, c'est la vie humaine. Et il ne peut que bloquer la frontière à Congo central. Sauf que continue à Congo central, nagi teti ba Congo bazaka nango, bato ba kufa ebele. Charge que la gouverneur. Mais revenons au gouverneur Muyej, a tongi plus de 100 maisons. Hein? Il y a quarantaine. Aussi longtemps, là-bas, il n'y a même pas un cas. Il a débloqué 5 millions de dollars. Hein? Te, mutu lokola Muyej soki aye Kinshasa akufa avant. Po akoya kokuta ba dégâts ya André, akokuta ba dégâts ya leki ya André Ngobila, bokomema Muyej na liwa. Muyej aza mutu moko fo kobatela ye parce que baza ba valeur ya mboka oyo aza na sans sa bonne gestion, sans sa bonne gouvernance. Aujourd'hui, le Lualaba est une référence. Félicitations. Mais pour na rechuter, oyi ke Vital Kamerhe asimbi kisi. Oh, mais Vitalo asimbi quoi? Nayebisi bino Vitalo asimbi quoi? Vital Kamerhe, Vitalo asimbi quoi? Dossier à suivre. En tout cas, merci beaucoup Nandeko Timothée Lenor à biso quand même entretien oyo. Merci à Rife Kisombe, merci à Papi Kelly, merci à Mamé Lise Matondo, merci à Newman, merci à Ami Mawetu, Mi Mawetu na Londres, Maman Princille pe na France, otala biso bandeko tu botala ka tindika tindika. Bo s'abonner toujours à la chaîne na biso mbala sima na tiki bino. Bo lemba pete mabondele pona mboka na biso Congo. Ciao.